Ekozala malamu. Toke na mokanda ya Matthieu. Tozotanga na mokanda ya Matthieu 20. Na chapitre 26, 14 à 16. Matthieu 26, 14 à 16. Na bandeko, masolo oyo totangi nyonso mibale, ezala lisolo ya Joseph, ezala lisolo ya Yesu. Na Genese awa, lisolo tolobaka ya Joseph, tokoki kozwa yango mpe ndakisa lokola Yesu Masiya. Joseph, toyebi histoire na ye, azalaki moko ya bana ya Jacobe. Bana ya Jacobe babotamaki, bazalaki 12, oyo tozoloba lelo 12 tribu d'Israël. Lelo soki tozoyoka Israël oyo ezobunda baguerre, eza bana ya Jacob. Bana oyo babotamaki na mama moko te. Jacob azalaki na basi mibale, leki na kulutu, me basi yango bazalaki mpe na bawumbu na bango. Bawumbu na bango mpe babotaki bana na mobali na bango. Se na bana bawumbu na bana na bango, bango nyonso baza wana, bana mibale ya Rachel, bana mibale ya ndeko ya bana ya ndeko na ye. Me Rachel, mwasi oyo alingaki mpenza kobala ye, azalaki na bana mibale, abotaki ka Joseph na Benjamin. Yaya na ye nde moto abotaki bana 6. Bana mosusu batikali baza bana ya makango, bana ya bana misala. Rebeka, Rachel apesaki mobali na ye mowumbu na ye abotela ye bana. Yaya na pe apesaki mobali na ye abotile bana. Siko bana bango nyonso wana, na ya bawumbu na ya bango bandeko, bango nde bazalaki 12. Bango nde totangaka 12 tribu d'Israël. Me na chaque mwana azalaki na mapamboli na ye, azalaki na lolenge na ye. Mwana oyo ye alingaki koleka na kati ya bana nyonso ezalaki Joseph, mpo eza mwana oyo abotamaki na mwasi oyo alulaki na bojeune na ye. Me tata ya mwasi lokola changeaki ke fozwa yaya, okozwa leki te, yango yaya na ye azwaka liboso libala na ye. Me na kobota bana, meme yaya na abotaki bana ebele, Jacob alingaki Joseph koleka. Yango atongelaki ye histoire, natongela ye nzambala ya ye moko na bana nyonso. Azalaki na elambo ya bandaki kolata koleka kitoko ya ye moko, po ntango wana leki na ye nani abotami te. Ntango leki na ye aye kobotama, mama na ye akufi na place ya kobota. Benjamin atikala bebe ya mokolo moko kaka, ndenge azobotama, mama azokufa. Bandeko oyo bazalaki na jaloux ya Joseph. Liboso, mpo na nini? Tata na ye alingaki ye mingi. Ya mibale, tata na ye abandaki kopesa ye bilamba ya kitoko koleka bango nyonso. Bakomaki deya na lokunya wana. Nsima nango, Nzambe aye kotia makabo ya molimo kati na Joseph, ya bandoto. Nango tonegligeaka bandoto te, tonegligeaka bavision te. Tomonaka eza don ya Nzambe, epesameli moto nyonso te. Soki oza na don ya ndoto, olotaka, simba, sengaka Nzambe: Yawe, kobungisa bandoto na ngai te, mpo eza na ta moko bandoto ebungaka. Omona ozolota susu te, ozomona mpe susu te. Telema, wana eza mosala wa nguna, mpo te amonisa yo te makambo oyo ezoya to makambo oyo ekoki kosalama. Joseph azolota bandoto, ayebisi bandeko na ye, ayebisi papa na ye. Na suka kutu na papa ne asilikaki teli: yo kende olota ndoto ya koloba ke masango misambo ezogumbamela, eske nga mpe tata na yo nakogumbamela yo? Nga nakogumbamela? Wana eza falta de respeto. Na bandeko ne bayinaki Joseph. Me lokola azalaki mwana komikitisa, mwana malamu, ye azalaki toujours na bolingo ya bandeko na ye. Mokolo mosusu bayaya ne nyonso bakei kolesa banyama na zamba, mpo oyo ezalaki mosala ya libota ya bana ya Israele, mosala na bango mpe ti lelo ya kobokola banyama. Bakei kolesa banyama mosika na zamba. Papa na bango amoni me bandeko na yo bazoya te, bawumeli. Zwa biloko, okende olanda bango. Ta mosusu biloko bakendeki nango esili, kende otikela bango biloko ya kolia na mai. Mwana oyo mpe aboyi te. Azwi saki ya biloko na mai papa preparaki, akelanda bandeko na ye. Mpo na nini? Apesa bango biloko balia, apesa bango mai bamela. Akei kokende nde mpe ezalaki mpasi mpo amona bango. Soki totangi histoire, mpo amona bango, abandaki koluka bango, koluka. Eza na bato balakisaki ye: "Tomoni groupe ya bato moko baza mosika na bibwele na bango." Akemona bandeko nde ntango bamoni na mosika oyo, basepelaki: "Bazoyela biso biloko tokolia, bazoyela biso mai tomela." Mais ntango bamoni na mosika, bakomosala makita: "Tala moto ya bandoto azoya. Lelo tokomona bandoto nde soki ekosuka wapi. Toboma ye, tobwaka ye na libulu oyo ya molai eza awa." Pembeni na bango bazalaki, libulu ezalaki wana. Ndeko na ngai, nani yango ateka yo? Nani azosalela yo plan? Nani azosala makita mabe na ndako na yo, na libota na yo? Nani azosalela makita? Kaka ndeko bobotami nde papa moko, mawa eza te. Bongo moto ya libanda akozala na mawa nini? Ebongo voisin akozala na mawa ya nini? Soki ndeko nokutu, mawa eza te. Bandeko 11 ya 10, mpo Benjamin mpe atikalaki, azalaki bébé. Bandeko 10 bazosalela Joseph makita: "Aya, soki aye, tokoboma ye, tokoboma ye, bango nyonso tokoboma ye." Mais kati na bango nyonso bakoloba tokoboma ye, moko oyo ya liboso, Ruben, alobi: "Mpo na nini totangisa makila ndeko na biso? Mpo na nini tobwake kaka na libulu oyo, azala ne kuna ya bomoi? Luke toboma ye, totangisa makila ndeko na biso te." Bango nyonso bayokeli. Mais nzoka makanisi ya Ruben ezalaki, ntango bango bakotia ye na libulu, ntango bango bakolongwa, ya zonga mpo aya kobikisa ye. Esika nyonso basala makita ya moto mpo akufa, moko ya malamu azangaka te. Na kati ya bana ya Jacob, Ruben alingaki Joseph, alingaki liwa ya ndeko na ye te. Yango ndenge moko mpe ezomonana na mokolo ya lelo na mabota na biso. Omona libota mobimba batelemeli yo, osali eloko te. Amen. Kaka makambo malamu oyo ezosalela bango, yango bakobalukela yo, yango basalelo makita. Mpe na makita wana, moto moko akozanga te, akozala pwere yo oyo ya kobikisa yo, to ya kopesa yo toki tokeba kuna makita bazosala mpo na yo, oyo moko akoya kolobaka yo. Amen, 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 amen. Koliaka lisusu eloko na ndako ya ndeko te. Kokende, soki oke na ndako ya ndeko, bapesi yo mai, komela te. Bapesi yo eloko, kolia te. Tala makambo bazobongisa mpo na yo, azangaka te. Tozomona yango mpe na kati ya mabota na biso, mpo ntango ya lelo jaloux ekomi makasi, mitema mabe eleki koleka lisusu, koleka kutu bana ya Jakobi. Bango ntango bazosala makita, Joseph mpe na esengo azoya po tamoni bandeko na ye. Ntango azokoma bayamba ndeko, bazoyamba mbala moko, balongoli nano nzambalo ya kitoko bayokelaka lokunia. Mwana nayebi te soki alelaki, soki agangaki, soki mpe amitikaki kaka. Bandeki kotala mwana pate na meme, akoloba nini place bato 10 baza, yo moko? Balongoli ye nzambala. Ntango balongoli ye nzambala, bazwi ye, babwaki na libulu wana molai. Se babwaki ye bolumbu na libulu wana molai. Ndeko na ngai, pasi. Ndeko na bino, leki na bino, mwana moke, bobwaki ye na libulu ya molai, mawa te? Mais Yuda mpe, moko ya bandeko na bango, asepelaki te. Sele ezalaki na bato mibale bazalaki contre makanisi oyo ya koboma Joseph. Ye nde moto ayaki na makanisi: "Mpo na nini totia ndeko na biso na libulu, azalaka awa? Bo soki nyama mabe abimi awa kolia ye, vaut mieux toteka ye na bato oyo bazoleka, bacommerçant wana." Siko makanisi ya Yuda asalaki ka bongo mpo balibérer ye, akende na bomoi, toke bamboma ye. Yango batekaki Joseph. Batekaki epai ya nani? Tanga, ndeko na ngai. Batekaki ye na Baismaelite. Baismaelite oyo baza libota ya Ismaele. Ismaele, mwana kaka oyo Abrahami abotaki na Agar. Alleluya! Tala kaka po Baismaelite na bana ya Sara oyo babotami na nzela ya Jakobe, babandaki ya Isaki, babandaki koyokana te. Bamwa ba mésentente ezalaki, même bawutaki tata moko na Abraham. Bateki Joseph na Baismaelite, babanda kende koteka biloko na bango na Egypte, epai batekaki Joseph. Bandeko na ngai, nani ateka yo? Ntango mosusu toza awa, tozobondela, tozosambela, kasi quelque part esi bateka biso. Lolenge mama na biso Mireille azokamba biso na intercession, ntango mosusu bateka vie na yo. Na butu ozalaka no travailleur, okende osalaka misala na bango na butu, mpo bandoki baza na bango bazoba. Na moi oyo bazomona na bapauvre, na moi oyo bazomona na bato bazanga, bazomona na bato ya saleté, mais na butu kuna baza na bacamion, baza na baavion, baza na biloko nyonso, baza na batravailleur, mais na moi azali moto pamba. Siko yo moto oyo oza no nyonso, ozaki ndoki, yo nde moto bakomisa travailleur. Mosusu bapunda bomemaka biloko na bango, mosusu basali yo camion, omemaka biloko na bango. Nani ateka libota na yo? Nani ateka santé na yo? Nani ateka misala na yo? Nani ateka mbongo na yo, finance na yo? Osaka mbongo emonanaka te, osalaka, ozoteka, emonanaka te, osala boye, mbongo emonanaka te. Amen. Haleluya. Nani ateka? Haleluya. Okosala nango eloko te, ozolobaka nazalaki na mbongo, esili kaka boye, mais ntango Nasobaki eloko te, eke wapi, yaya? Ozosalaka baprojet, nani ateka mbongo na yo? Nani azwaka yango? Nani ateka yo? Nani? Haleluya. Ndeko na ngai, totelema. Ntango toza ya mabe, mabota na biso mabe ebandi lelo te. Tozomona yango na ebandeli ya mokanda na Genèse, bandeko bateki ndeko na bango. Nani ateka yo na ngai? Hallelujah. Elakisi banda bakoko na biso, mosala na bango koteka na koteka. Toyebi mpe masolo oyo ntango baosolola mingi na koko na biso. Amen. Ntango babandaki koteka bato, soki mwana aza ndoki, bakozwa yo, baketeka yo. Soki oza ndumba, bakozwa yo, baketeka yo. Soki oza moyibi, bakozwa yo, baketeka yo. Na kala babandaki kosala bongo, koteka mwana ayokisaka bato soni na libota, bakende koteka yo. Haleluya. Bakekanga na zando, baketeka yo, ke esili, obungi, oke mosika, esili. Amen. Ndeko na ngai, nani ateka yo? Nani ateka libota na yo? Nani ateka biso? Nani? Ngai. Haleluya. Nani ateka bana na biso? Nani? Bana bayokela baparent te. Nani ateka bamémoire ya bana? Zwa batombe ya bana, kende nango. Nani aloka ateka bana na yo? Bakoma kaka bandumba, babalaka te, akenda wa mobali, azonga wa mobali. Nani? Nyonso wana eza milimo. Ndeko na ngai, toye kotanga na mokanda ya Matie, toye komona na ba 12 disciple Yesu aponaki, 12 disciple oyo baponamaki, oyo Yesu abandaki kolia na bango, akolala na bango esika moko, bazomona nyonso Yesu azosala, bazomona bikamwa. Mais kati na 12 wana, moko atelemi. Eza banganga Nzambe te moto bayaki koluka Yuda, mais Yuda moto atelemaki na makolo na ye, akei: "Bokopesa nga combien mpo nakabela bino Yesu?" Yoka, ndeko na nga, kaka oyo oliaka na yo, omelaka na ye, kaka oyo olalaka na ye mbeto Hallelujah. moko, ye wana koteka yo, ye wana kobomisa yo. Yuda te pa banganga Nzambe. "Nakopesa bino, bokopesa nga combien mpo nakabela bino Yesu oyo asali eloko te?" Yesu asalaki nini epai Yuda? Yesu asalaki nini epai ya Yuda? Ok, Yesu asalaki makambo ya malamu, akangoli yo, alongoli yo na bowumbu, akomisi yo serviteur na ye, bosalaka misala, bazwi mpe saki ya mbongo: "Yo moto kozala caissier ya bambongo na biso nyonso, simba." Bapesi na maboko ya Yuda. Mais tala motema mabe, tala motema mabe ya Yuda. Amen. Akei koteka Yesu. "Bokopesanga combien?" Bapesi ye 30 babibende, bapesi ye 30 bibende. Yuda azwi 30 bibende, atie na posi, akomi koluka ndenge nini nakokangisa moto oyo. Moto asali yo eloko te, moto azokangola bato na mabota na bino, azobikisa. Ntango wana azomona na kati Israele bato ya maladi bazobika. Haleluya. Bazosekwa bato, bakunki ezolongwa. Amen. Ezosila, bababa bazoloba. Gloire. Bazomona, okosepela te. Moto asali eloko te. Ndeko na ngai, makambo yango tozomona lelo, ata lelo oza na poto, ozotinda badolare, ozotinda baeuro, mais kuna epai mbongo ezokende, mosusu bazwi mbongo, bakangi yango lisita, batia yango na likolo. Otindi bilamba, otindi so bilulu, bakangi yango, bakekanga yango na nzete na zamba, bakekanga yango mazita. Yakanisi mpo aza na poto, azokomilakisa nini? Ndenge bakangi yango mazita, ndenge bakangi makambo na yo nyonso. Kasi biso soki totelemi na nkombo na Yesu, bamazita wana nyonso ekofungwama. Au nom de Jésus. Na bolembu yango toza konyokwama. Nani ateka yo, ndeko? Amen. Nani ateka misala na yo? Nani ateka bomoi na yo? Nani ateka santé na yo? Nani ateka vie ya bana na yo? Nani ateka vie ya bandeko na yo? Alleluya. Aza na nguya te na nkombo na Yesu. Alleluya. Oyo nga likolo, oyo nga motu, oyo nga libumu moko kuna, ngai kutu mosala ezalaka te. Nani ateka libota na yo? Alleluya. Tozomona kaka oyo oza na ye, kaka oyo aza pene na yo, ye wana kosala mabe, moto mosusu te, moto mosusu te. Batekaki Yesu, kaka Yuda oyo aliaki na amelaki na oyo. Batekaki Joseph, bandeko na ye ya papa moko, bawuti mokongo moko, bateki leki na bango. Lolenge mpe lelo oyo biso tozotekama, tozotekama na kolia, na komela, na jaloux, tozotekama. Bandeko, totelema na prière. Soki tolandi histoire ya Joseph, alongaki mpo azalaki mwana moko innocent. Même batekaki ye, même banyokolaki ye, bapasoli bilamba na ye, babwaki na libula. Yo ndeko na nga, bakitisaki ye te, mais babwakaki ye libula oyo molai. Soki babwaki ye, okobukana te. Soki obukani te, okoyoka pasi. Joseph ayokaki pasi ndenge babwakaki ye. Ayokaki pasi, mais soki olandi histoire na suka, Joseph, ntango nzala ekoti na Kana, bandeko ne bakeluka bilei. Ntango amonaki bango, abandaki kaka kolela. Amen. Asalaki bango batete, abandaki kaka kolela. Réponse na ye ezalaki kaka kolela, mais bandeko bazoyeba te, mais mokonzi oyo alelaka kaka nini? Oyo azolela masumu na bino oyo bino bosala. Boteki ye, bobeti ye, bobwaki ye na libulu, bopasola elamba na ye. Ndeko, nani apasola bilamba na yo? Nani apasola nzambala na yo? Nani apasola mapamboli na yo? Nani apasola? Bazwi, bapakoli yango makila loya. Alleluya. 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 Ndeko na ngai, Joseph azongisaki mabe moko te. Lolenge mpe Yesu, Yuda ateki ye, mais Yuda, Yesu kutu oyo ateki nana akufi te. Ye moto ya liboso akendeki komidiembika. Alleluya. Babibende na ye 30 wana, alie, aliaki yango te. Akei po azongisa liga susu te. Nalingi na ngai te nateka moto aza innocent. Retard, ndeko na ngai, retard. So ozwaki, esili, esili. Biso mission na biso faut ekokisama. Mais bato babandaki kosala misala nyonso wana, banani? Banganga Nzambe. Bakomi bango mpe bakombo banganga ya Nzambe. Bazokoboma Nzambe. Nzambe oyo bango basalelaka, ye wana bazokoboma. Kasi esengelaki nde makomi ekokisama. Alleluya. Mpo Nzambe aza Nzambe. Soki Yesu alobaki place wana mpe bakanga ye te, bakanga ye te. Soki mpe na ekulusu wana asala miracle, alongwe na ye, azalaki na nguya ya kolongwa. Mais esengelaki moto moko amipesa mbeka mpo lelo yo na nga tobikisama. Alleluya. Esengelaki te na bandeko ya Joseph, ezalaki mabongisa ya Nzambe. Moto moko bateka ye, akende mpo un jour nzala ekoya, abikisa libota mobimba. Alleluya. Ndeko na ngai, eza yo nde mutu bateka, eza nde yo mutu bateka na Egypte. Oya na mboka oyo ya berobe, na bamboka ya pasi, ya minyoko, ya minyololo. Oyo eza bamboka na biso te. Malili eboma biso, bamikanda eboma biso, misala ya pasi. Bokolamuka 4 heures, tozoya na mokongo, kaniso bukani belobi na ntongo, yo wana ozokende. Bazolamuka ntongo ntongo, misala moko esclave. Na bamboka na biso tokendeke misala na Afrique, ozokende 8 heures na kodenda 12 heures, 14 heures ozozongo, wuti mosala. Misala ezaki okendeki ntongo ti pokwa. Loba soki otekaka na zando, ovandi ntongo ti pokwa. Mais misala ya leta eza rare moto akende banda akendeki ntongo ti 20 heures aza na mosala. Mais awa na bapoto, faut monaka eza esclavage. Tosalaka awa na Europe, esclave esila, ebombama na nsima misala wana. Nango ndeko na nga, totelema na prière mpo tolonga lokola Joseph alongaki. Soki tolandi nzela ya Joseph, asukaki ka place wana na pasi te. Epai bake koteka ye lisusu, baketeka ye lisusu mbala mibale. Hallelujah. Kuna epai ake azala na kimia, asepela na ndako ya Potifar, mwasi ya Potifar susu liso eza kaka wana na mwana bato oyo azoniokwama po akotise susu na pasi. Bamemi so Joseph wapi? Na prison. Bakebwake so na libulu ya prison. Awutaki na libulu epa bandeko na ye, na epai ya Yesu babwake so na libulu. Kasi lokola atambolaki na kobanga Nzambe, suka nango victoire emonanaki. Yango ndeko na nga, même bateki libota na yo, même bateki bana na yo, même bateki bisala na yo, bateki santé na yo, bateki finance na yo, yo telema kaka na nzela ya bomoi. Totelama na kolanda nzela bosolo, elonga eza. Biso mpe toza balongi, mpo Nzambe oyo asangisi biso na esika oyo alonga. Lokola Yesu Masiya alongaki, Joseph alongaki, yo na nga mpe tokolonga na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Tika Nzambe apambola maloba na ye. Tobondeli elongo na mama Paodina. Amen, amen. Amen, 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 amen. Merci, mama. Mokonzi na kokamwa, tika lokumu mpe kozonga susu epai na yo, po toza Nzambe oyo toza na esika mosusu ya kokimela te. Yawe, tokimaka kaka epai na yo. Papa, merci mpona mateya tongwa lelo. Nkolo Yesu Masiya, Nzambe, yo nde oyebi baye nyonso bateka, Nzambe, esengo na biso. Oyebi baye nyonso bateka bozwi na biso. Nkolo Yesu Masiya, ata biso tozomona bango te, mais Nzambe, biso tozosambela, oza na bomoi. Nzambe, yo omona, oyebi nyonso tu. Papa, tika Nkolo Yesu Masiya oyeba na kokangola biso na maboko ya bangunia na biso. Nzambe, kangola biso na maboko ya baye bateka biso. Nzambe, esika bamema bozwi na biso, esika bamema esengo na biso, esika bamema nyonso na biso, Nkolo Yesu Masiya, tika ete Nzambe yo mpe kosutukisa bango à travers mateya oyo. Nzambe, soki tozalaki ya kokangama, Nkolo Yesu Masiya, wana tosili koyoka mpe tondimi, tika Nzambe oleka na kofungola biso. Papa, papa, merci Seigneur Jésus na ntongo lelo, na oyo tosili koyoka. Nzambe, soki oédifier mitema na biso, oyo esili kofungola bamémoire na biso, oyo esili kopusa lisusu kondima na biso, papa, à travers mateya oyo na ntongo lelo, Nkolo, topesi yo merci, parce que yo osalisaki biso pamba te. Yo osalisaki biso po ete toyeba esika, toyeba oyo tozali kosouffrir lelo eza po ete bateka bozwi na biso. Papa, merci Nzambe na kolobela biso po ete toyeba na kokende kozwa bozwi na biso. Nzambe, esika batya yango, papa, yango tozongisi matondi epai na yo. Napesi yo merci, Nzambe, na mama oyo eponaki mpona koteya biso mokolo ya lelo, mpona koleisa biso bilei oyo ezali ya motuya. Nzambe, oyo édifier motema na biso, tika te Nzambe oleka na kopambola ozongisa lisusu ya mingi katikati te. Epesa lisusu, Nzambe, po elobi lisusu, Nzambe atutisa susu mitema na biso. Papa, na nkombo na Yesu Masiya, kolo, tokabi journal na maboko na yo. Natiki libota moko na moko, Nzambe, na maboko na yo, baye bazali na baye baza te, Nzambe, na maboko na yo. Nkolo Yesu, tika ete Nzambe opambola journée na biso ya lelo. Pambola lipa na biso, pambola mai tokomela, mai tokosokola. Nzambe, petolama na makila na yo, Yesu Kristo de Nazareth. Papa, tokotambola na biloko ezanga miso mpe matoi. Nzambe, batela biso, zala na biso. Papa, totiki nyonso na maboko na yo, Nkolo Yesu Masiya, po ete biso toza na biso basi tomonaka te. Nzambe oyo omonaka na funya mwinda sa na libanga mwindu, Nkolo Yesu Masiya, yo nde ozomona nyonso to biso koleka na mokolo ya lelo. Papa, batela biso, batela bana na biso. Nzambe, batela bakoko na biso, batela mibali mpe basi na biso. Na nkombo na Yesu Christ de Nazareth nde tolobi. Merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen.